moi bandal. Et ça presque 35, 36 ans, 40. C'est quoi le soleil jibende? On a le quota. Bah, 21. Même le soleil fallait au béton vite fait. Si on a 30 ans, à béton, le soleil fallait le quota. Même à terre, fallait le quota. Déjà, après ma Bercy, on a fallu à nouveau sur la bandale. Après, il y a quartier la tête poteau. Avant, sur la bandale. Peut-être Bastaf, Banini, vite fait, mais à ça, il y a une bandale. Avant de rater que, vu qu'il y a un bandale, dans 2004, on a fallu à les calendriers. Il faut aller battre le monde est sauté. Donc, si vous avez votre masolo qui, vous avez 30 ans, le gros vous avez un bandale, il fallait avoir 20 ans de carrière. So to longoli débit à quartier là et à quartier là. Comme il y a un peu comme on a bon. Et la voiture déjà bien avant dans la campagne. Parce que je suis à 30 ans. Au moins on a fallu à 5 ans. Moi j'étais déjà cohérent. Ils ont un biseau toi il a matonné c'est dans le monde papa il m'a tous les jours avant il a biseau avant il a barabara il a massa. Non? On revend un peu la kandaka na pe msusu pe 6 mois mon appel papa au matin. Ba kofi ba jibe ba wera bana wenge congolais to yebi ba ndenge moko ozala congolais botama na soki na Équateur ayebi jibe ga nde mona yo na mwana abandal po masolo na biso to yokango ndenge mona bango eza teke banoko na lupango moko biso tout oyoka makosolo wana nde moka na bango basala na avantage sur biso te ba lukuta oh yo bandala bono tanga te na tongo so ela mwi bosali réunion de famille yo bandala ngeza ka lupango moka ka bien eza commune munene ndi mwana ma wapi parce que makambo eleka na bandal bisengo yo vana na mola oyeba ondeni makambo eleka kuna côté ya prison makala yo oyeba ondeni yo vana na kuna na bisengo. Très bien. En plus, c'est Actio Bossani. En plus, à l'époque, tu as eu les réseaux sociaux, tu as les lotés. Les réseaux sociaux, j'ai agité. Est-ce que vous avez en fait, bango balingi, le souci na bango na compris na balingi tango bazana ba panel ndengwana. Soki ba musicien na bango oyo ba fanda ba uta banda. Donc, bisotu to yebi ba artiste wana ga ndé mona bango. Utuma ko ya ko intimider te ke o. Biso za mfana na matonto. Est-ce que ngane na boy na ibe pache ko personnellement? Al Patino, est-ce na ibe personnellement? Bamboshi. Tout le monde a bango kaka et ça te ke lokola faut boyer bananeti non au monde a mission mo boyer ya quartier na bino Al Patino Mboshi nani Banadou Nujak. C'était comme ça. C'est pas parce que il faut on a na oshona yeba ba vanda ti kuna na ba boyera kuna non yeba bonde. Ba wa ligi bolopol. Ba ligi Apparemment batalokuta. Tamu ba beta li solo ya bandal. Bido bato biso bato to zalala biso la bandal te biso bato to zab en dehors ya bandal. Donc, ma surtout, ils ont concédé Fali. Ma se sont concédé Wera, JB, Ninja, Botiki la bango yango. Balingi batu bisusu ba beta yango te. La bango po ani po bango pende mutu ba baby sa makambu. Ba tiki la bango en quoi? Parce que c'est et toujours ba yaka ko. Souci na bango yango ana souci na bango yango. Bango mutu ba yaka olobaka ba buzo. Yazaki artiste ça en musique. So yo, nous on est camarades. Toi tu faisais quoi dans la vie? Tu peux aussi dire que non, on a un camarade naïe, on a un étudiant, on a un camarade naïe, il y a aussi la musique, on a un footballeur, on a un ingénieur, on a un commerce. Yo, quand on a un titre, non, dans mon lieu professionnel, on a un camarade naïe. Après, on a mon aîné, tu as un bel ingantim. Donc, on a un camarade naïe, il y a un artiste. Mais yo, en dehors des camarades, yo, il y a une autre. Donc, toi, tu faisais rien à la vie. Non, baza ba ngakamumo ka ya bango. Ah na Paris na Brochamp banganda na Brochamp ba salon ba ni bana banda le belé ba traîner na Brochamp.
Ouais, bah, mi ebele misu ba ebanité, hein. Ils se connaissent pas, hein. Au présenté, puis, bah, ah, y a pas un bandalou, ah. Bah, solo lia, oyebi, atuni, bah, baye koyebana na association Baye mpo bazala na koyebana. association moko bakutana kawa na banani basaka bareunion Bana, par rapport à événement moko boye bien eloko moko boye esali rapprochement na quartier nde bayebani mais boye bayebani te. basala association moko bakutanaka na bafeti na bareunion na bango baye koyebana nde kuna. Tonton Jeff vanda na yo eza pratiquement pour atako tu boana association osala ndeni besoin na Paris pour commune mobimba bokutanaka bato bandal tu ya Paris bokutana non c'est pas possible. On est à maman le kuta ba beta bon maman le kokutana ko leka bata chango on a eu à chez Belanjili bakutana ah ba ça ba réunion même pas na ba château rouge ba ça ba réunion c'est bango nga asala kende otika butu bazaka ebele. Non mais attends à 500 personnes. 500 te C'était hier la lobby. Attends de base 30 40. Cité. Attends de base 500 personnes. Ils en aura loi va venir mi balit. Attends de base 500 personnes. Voilà va te le kuta. Kobeta vida aye ki azako defane ba basket azako def ye moko azaka ndenge na complexe wana te mais ce que bato oyo nyonso oyo babetaka toloke basalisa fali bakoma tellement ebele mais sikoyo nazomituna nalobi fali yango basalisa ye donc vine mobimba donc on dirait donc soki moto yango baza kosalisa mais non mais attends Trop moto yango yo ata kutu babi niveau ngo osalisa moto yango azalaki avant na rashuba papa na bango na mama na bango. c'est ça Ngana pa banoko te po batumsu bakola pa banoko batumsu